Ba shuker nyonso ta volcanique TV eza ya bino Nana Ngombe mwana mongala mwana Equateur mambenga veut dire na ye koya oyo na ye lelo nayeli kisi ya bokoko te parce que pomba kisi ya bokoko eza ngai yeyo moto azokondisa bato aboyi bamama bake kokatakata banzoto baya kozwa basauvage na bango na basukisi ekoya kotaye bino tai vraiment elongoli bino mposa ya kokende kokata baestoma mposa ya kokende kokata banzoto mposa ya kokende kosalisa mabele pamba te huile équateur eza sur le terrain mpe sauvage eza sur le terrain mpo na kisi ya libumu vraiment libumu ekomo plat luka mama volcanique tv na 07 80 05 86 79 wana eza ya bino ngai moko mama volcanique tv nde nazosala émission vraiment bandeko basi bashuker na ngai nyonso tu boyebi info oyo ezocircule na internet oyo bauti koboma ndeko na biso Yvonne. Yvonne autaki na ye Dubai ndenge kaka asalaka ba affaire na ye orke afandisaki orke afandisaki Judas na kati ya ndako na ye. Eza pasi pe mawa, eza pasi pe mawa bandeko basi. Ko eviter famille eza bien te botala lelo Yvonne akufi bakati kati ye soki lelo azwaki ata famille na ye moko afandisaki na kati ya ndako elingi ezala bien mutu nyonso to kokutana ne na eglise elobi te keno aza mosantu tala garçon oyo chauffeur ya mama Yvonne bakutaki na eglise ya combat spirituel tala lelo orke aza diable na kati na ye orke aza na baide mabe na kati na ye donk akende na eglise ya mama olangi ake koluka kaka mutu nini oyo ye akoki kofanda na ye mpo ayebana koelimine ye azwa mbongo soif akokende poto elekaki ye en plus azoloba eza envoutement tolanda nanu video oyo oyo penza ndenge ba policiers baza ko interroger ye tokende. Avandi wapi? Avandi mpe kaka na rade Makoso wana avenue Liberation numero 16 Tobimisi. Bobomi ye na ndenge nini mpe bosalaki ndenge nini mpo na nzoto na ye? Bon, ntango azwi bakangi esinga, kangi esinga boye, Gérard azwi nini esui atie na monoko. Normalement tokangi ye, tobombi ye ti na chambre oyo ya ngai. Apres lobi na ntongo tokiti Delvaux. Tango tozo tika bana na classe tokiti delvo tosombi ba chasse na ba sac apres baye batimoli tobimisi corps toke kunda yango na kati ya lopango. Boyebanaki na mama Yvonne wapi? Toyebanaka na ye na chaine de prière eglise ya mama Olangi. Bovandi na mama Yvonne mikolo boni? Tovandi na ye 5 ans. Ah, bovandaki na ndako na ye? Ndako na ye. Mpo na nini bobomi ye mpo na nini? Ezali kaka nkuti. Bobomi ye mpo na nini? Mpo bozwa nini? Hein? Bobomi ye mpo na nini? Tobomaki ye mpo ntango toyei koteka lopango, ntango toyei koteka lopango mpo tozala na kimia, enkuti ye tobomi ye. Lopango oyo boyei koteka ya nani? Ya mama Yvonne. Est-ce que eza malamu? Eza malamu te. Monsieur kuna, est-ce que bosali malamu? Eza malamu te. Sikoyo l'Etat, l'Etat asala nini mpo na bino? Hmm? Bana mama boyoki ndenge bango moko balobi ngai nako prefere ah ntango okende eglise yaya mutu nyonso na kati ya eglise aza saint te yaya il faut koyeba komibatela mibatela mwana mama tala bacriminel badiable en personne na kati ya eglise ya mama olangi bakendaki na bango na, baza na mission balingi bateka lupango ya bato ya ivone Yvonne abunda façon asomba lupango ne boyebi te azwa frère en Christ bafanda ne na ndako akoma koyede akoma chauffeur na ye bandeko basi bandeko mibali boyebaka kolinga famille fanda na famille na oke na inconnu oyo oyebi te yaya yo oyebi ye te mpo kaka babengi ye aza frère botala corps ya mama Yvonne ndenge balingaki yango mpe bakundi yango na kati ya parcelle na ye bandeko na ngai eske bana basi oyo bana mibali oyo tala lelo mama Yvonne ye yo botala ye ntango awutaki ntango asaka banini na ye baaffaire na ye ye yo mama Yvonne ye wana mutu oyo ayebi mama Yvonne te mama Yvonne ye wana mwasi ya bato yaya nga nake mosika te nalobi boye. Soki afandaki ata na bandeko na ye na kati ya ndako, peut-être ata mosusu makambo elingaki eya te. Soki afandaki ata na ba na na ba cousin na ba cousine na ye, ta mosusu makambo elingaki eya te. Mais azwi inconnu, frère en Christ, alobi non, nafanda na ye na ndako, ayeda nga akenda kotika bana na nga na klasi. Mbele lelo oyo babomi bana mama Yvonne, mbe babomi mama Yvonne, trace moko te eyebani na kati ya mokili, mpe mama Yvonne alinga akende inaperçu. Bayaya, koboma moto eza malamu, me kolimwisa mutu ezalaka facile te, parce que eza makila. Makila, c'est-à-dire eza âme. Âme balimwisa yango te. Pourquoi? Même ata nzoto ekufi, âme na biso ekokufa te. Âme na biso ekokufa te. Yango omonaka ata mutu baboma ye 30 ans plus tard, 50 ans plus tard, mikuwa na ye egangaka, bakodécouvrir mikuwa wana kote ezali. Obomi mutu, c'est bien, kasi limwisa ye akende libela, akotikala kolimwa te. Ekozala na trace moko oyo baoyebake no trace oyo mutu oyo babomaki na 1900 tel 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 ezalaki nde awa akufaki. Yaya, oyebi ndenge nini mwa mwasi nasomba lupangu ne te? Oyebi ndenge nini azobunda te, azomata avion? Avion, c'est risque. Omati avion, aketi Dubai, combien des heures likolo? Kolongwa Kinshasa ti Dubai ezwaka biso au moins ba 7 heures du temps, mpe ba 8 heures du temps. So mpe ozwi neti ba Kenya Airways, ozomona mpenza ke non, boke bosali escale na Kenya, après nsima bolongwa wana boke Dubai, bokoki osala même 15 heures du temps na kati ya vol. Ya, c'est pas facile. Avion mpe ekoki kokweya, Yvonne akufi, bana ne batikali. Me Nzambe na lola, Nzambe na ma azobatela ye, akei mpe Yvonne azongi. Baye koboma Yvonne na kati ya ndako na ye moko. Baya, botika bizwazwa. Baya, botika sentiment, bolongola sentiment na mokili. Bolongola, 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 bolongola. Makambo ya mama Yvonne eteyi nga makasi. Sentiment ya mokili eza te. Ndeko na yo ya makila propre akoki kosala mabe, oui, bien sûr, mais akotala bana. Bachauffeur oyo, bamiyibi oyo, bacriminel oyo, batali bana te. Bango batali bozwi na bango, bateka lopango, bazwa mbongo, bapanza na or ke poto, ake poto, oyo akosala baaffaire, asali poto na makila ya mutu, na mbongo ya mutu kote azwaki, boyebi te. Lelo oyo boya kokatakata ye, botie na kati ya saki, bokunde na kati ya parcelle ne moko. Makila Yvonne eza makasi, makila Yvonne egangi. Makila mosusu balimwisaka yango boye te. Bandeko na ngai, ngai soki mpo na ngai leta, président Fatshi, bato oyo boboma bango en plein air. Bozwi, botie bango wana ata na commune moko, bobengi population, batelemi wana nesi ndenge bandibu basalaka. Soki mwasi asaliki ndumba, bazwi ye, batie wana, le bakati ye kingo, pia, ebangisi basi nyonso tu. Basi mosusu baosala yango te, mpo lobi bato mosusu babandela yango te, mpo alire oyo mokili nini Kinshasa ezokende, ekomi vraiment kobangisa. Naza na témoignage ya mwa mobali moko autaki kobenga nga, alobi: "Yaya, yaya na biso autaki poto, ayaki na hotel kote afandaki, babengeli ye bacriminel." Pourquoi? Parce que bayebaki ke non, yaya aye kosomba parcelle. Babengeli ye bacriminel. Bacriminel oyo babengeli ye, motu aza na kati ya bacriminel wana na gérant ya nani ya hotel wana azalaki na kati wana. Babengeli yaya na nga bacriminel, bakoti na kati ya chambre kote alalaki na nde bafungola ye chambre, ayebi te, abandi kobunda. Bazwi saki na ye ya bapasseport, bayembi bakende yango. Ntango abi: "Bozongisa yango ata bapasseport moko", alingi abeta ye, alingi abete masasi na motu, masasi yani erate, ekozwa ye na motema. Ya nanga akufa sur place. Botala danger oyo eza na Kinshasa, bandeko na nga, bandeko na ngai, botala danger oyo eza na Kinshasa. Président Fatshi azwa bato oyo, baboma bango na miso ya bato nyonso to bakei na bango ata na stade Kamanyola, batie bango, bakangi bango, basingaka maboko, ale fe pupupupu, babeti bango masasi, esili. Mpo na bato oyo baza koenlever bato oyo bazoboma bato, lokola baenlevaki. Leki ya Ariachou, lokola balevaki ba eh, Fifi Siwa, lokola balevaki balevaki bato ebele ba Gloire Olangi banani tout ça, lokola ba, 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 bazo continuer toujours na koaleve. Bosalaka bomoni mpenza mutu oyo nde mutu bango bato bazoboma bato, bokangi ye bobomi ye na stade de martyr, bobengi bato babeti bango masasi. So bosali ata 10 personnes bongo ekote ya bacongolais bakozonga giga e bakozonga giga, bakozonga giga. Bashuker na nga, bopartage video oyo, bokabola video oyo, message oyo epanzana, ekoma mpenza na mato ya baautorité, bazwa ne fût-ce que idée oyo ke non, moto bakangi bacriminel, babomi bango en plein air. Lokola biso tozalaka baa mike, nazoyeba nazalaka mwana moke na kati ya camp Tshatshi, Mobutu baboma basoda moko na parade, bakangi bango basinga, babeta bango masasi, basoda bakufa sur place. Bongo yo yaka na camp Tshatshi na basoda oyo ya DSP ya koloba ke non, eh, en tout cas makambo Mobutu aosala eza bien te, oyebi ke tokoki osala mpe coup d'état. Kaka moto obetele lisolo wana nde moto aoboma yo. Donc basoda DSP bakomaki na kobanga mpe bakomaki na kolinga Mobutu makasi. Yango omonaki babandaki kokoka kotrahir Mobutu te. Soki vraiment alire oyo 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 bacriminel ba oyo ndenge basali boye, seke ndenge babimi boye, seke bazosala yango eza na lo ya bato baza ebele oyo bazosala yango, lo ya bato baza ebele oyo bazosala makambo oyo, me bamisusu nao bayebi te, nanu boyebi bango te, bamisusu nao bamonani te. Me bozomona bato mosusu oyo lupango wana bakona yango bazalaka susu te, bateka yango, me kote bakenda toyebi te, peut-être baboma bango, bakunda bango kaka na kati ya parcelle wana. Quelle idée! Façon moto abunda, azwa mbongo ne, asomba lupango ne, boyebi te, boya koboma ya tika bana ne ya mike. Soki ekola bana eboyaka kopesa bana wana te, mbe bana wana mpe baye bazwi bango, bakeboma bango, bana wana basili kaka boye. E Nzambe na mawa, Nzambe na mawa. Makila Ivone eza makasi, makila Ivone eganga lisusu. Bato oyo mpenza leta boboma bango na Kamanyola sans pitié, boboma bango, botie bango na stade ata du 20 mai, botie ale fe, bobeti bango masasi, bakei mpe parce que ntango babomi Ivone bazalaki na mawa te, eza mvutuma te. Conseil moko na ye napesa bino bandeko na ngai, bashuker na ngai ya basi mpe ya mibali, botika sentiment. Mutu nyonso tokokutana ne na kati ya eglize aza mosantu te. Botala Ivone ndenge akei, mwasi kitoko, Nzambe o vrai bebe. Ivone yeyo akei kaka boye likolo ya nini? Azwa frère ya Christ, atia ye na kati ya ndako na ye, bafandaka, aza lokola chauffeur na ye, akende atika bana ne na classe, asokipa na ndako, bafandi pendant 5 ans. Ndeko, mawa te, 5 ans, mawa te, azolesa, azolatisa yo pendant 5 ans. Bayaya, mawa te, 5 ans. Moto abundi, akoki ozwa mpe famille, afandi na ye, afandi na famille na ye mpe alesi bango mpe asokipe na bango. Nandimi te ke Ivone nde aza bongo, abandi kozangisa kopesa mwa mobali ata 1 euro, non. Mais soki bana mibali oyo basali boye, eza ka eza mvutuma te, eza mpenza ke non, volonté na bango moko, balingi boule bien. Comme Ivone aza na mobali te na ndako, bango bateka yango, balimwisa ye, bateka lupango wana, bakende balimwa, balongola Kinshasa. Vraiment Nzambe aza malamu na ndenge bakangi bana mibali oyo bacriminel oyo, bakende mpenza, bakende kokutana na molimo ya Yvonne kote bakokende. Merci beaucoup, nalingi bino mingi, bashuker na nga, bokamata babizu pomba kisi bokoko yeyo. Oza na mposa kisi ya prostate, ngai mama volcanique nazali, bosabone ebelebele. Oza na mposa mposa okonda, oza na mposa osisa libumu, libumu ezala plat, benga mama volcanique TV, akopesa yo kisi. Oza na bainfection na nzoto, ozoyoka bamikusa na nzoto, babibon, makwanza ebimako na nzoto, manzaka no epolaka papamba, benga mama volcanique TV, akoyeba kopesa yo kisi ya kafukafu. Obotaka tokanga zemi te, ya kozwa liboma liboma mpe okoya kozwa mwana na yo na mikolo moke vraiment na mokili, mpe okosepela omemi mwana na yo mpenza, aleli yo inge inge inge. Merci beaucoup, botikala malamu. Ba bisous bisous bisika nyonso bozali. Au revoir.